Tout cas, une année ya disparition ya Papa Wemba Mzee Ngenge immortel eza lundi le 24 avril. Mais sikoyo mpona préparation ya makambo tout ezoleka l'aise, donc lobi tokokende déposer genre de fleur na métropole kuna lobi le 20. Tozala na tous les staff, bazala bazulu, tozala villageois, les amis de Matonge, donc tous les staff oyebi kaka kena bastaff ya Papa Wemba. Lobi déjà tokokende déposer genre de fleur na Makambo nyonso ezoleka très bien. Bon, makambo ezoleka te, mais eloko moko ezoboma na 1 million 5 ebimaki, lari emonana te. Oh, ya solo? Tozoka malamu mpo nde eza na bana Matongo mpe Papa Wemba, fief eza Matonge. Ntango lari ebimi na gouvernement, faut mpe bastaff ya Papa Wemba mpe faut tolia. 1 million 500 eutaki nde? Oyoka kaka, papa na ngai, ngai na oyeba babika 1 million 5. Mais ntango olobi seke oza na makambo. 1 million 5 ebimaki, babi na 1 million 5 ebimaki, grand prêtre maire azwaki 850 000 balles, 850 000 balles. Sikoyo oyo na mosusu etikalaki ezoyebana te. Yango wana bastaff ya Papa Wemba, biso mpe faut tose retrouve. Tozalaki na papa net, biso bazoli tosala mpe trop na vie bango. Papa, tozala clair, tozala clair, tozala clair. Donc gouvernement bimisi 1 million 500? 1 million 500. Donc ekabwani na deux parties? Deux parties, koto ekei boye, koto ekei boye, tozoyeba te. Bafief ya Papa Wemba, tokosuka biso kutu fai tozwa ata mwa bachemise, ekomi bamama bapolo boye de gauche à droite, eza baventure bamakambo. Mais peut-être wasela bino surprise moko boyebi te na mbongo wana. Surprise, makambo eza lundi, makambo ebongaka déjà bien avant. Moto na moto asimbaka déjà makambo na ye, ozo comprendre. Neti eloko nazosepelaka na honorable Patrick Bolonia, ye azosolola bien. Et puis alobaki bastaff tout baluka baterrasse na bango mokere bima yango. Moni tozobetaka ase te na mbongo honorable Patrick Bolonia, yango moni oyo biso tozelaka yango. Donc bameli bino mbongo? Prêtre, ntango mpe papa akufaka liboso, bambongo ebimaka ya bastaff bazulu, tozwa na biso eloko te. Bamelaka kaka oyo mpe so bameli kaka bango, kaka bango bakoyeba makambo na bango nde bakosuka. Tozela nao makambo ya papa lobi nano, tokende otikela nao papa genre de fleur na ye, ebongo na retour na biso nde mbeli. Président Bazulu, bakonzi nyonso baolanda, olance message moko bayoka yo à propos ya déception oza nango mpona mbongo oyo bameli bino. En tout cas, mpona mbongo bameli biso te, mpona mbongo ndenge ebimi, balobi ke ono mbongo ebimi neti biso toyoke non, gouvernement bimisi 1 million 500 mpona mama Papa Wemba. Mais 1 million 500 mosusu tozoka o non, koto bato bazwaki mbongo emonani te, koto bato bazwaki mbongo emonani te. Jusqu'à peine neti biso bandeko na biso ya basi nyonso ya bastaff bazwaki bamaputa, mais ya bamibali ya bastaff ya Papa Wemba tout, réunion eza lelo na 15 heures. Yango depuis toande kozela bango, soit disant wana baza soki na commune kuna, maire Amazon aza kuna na leki ya Papa Wemba na abe koko, basisa réunion. So basisi réunion, bongo baye na inzi ya epai ya abe koko, toyeba compte rendu soki ezala nde. Bonjour papa. Bonjour. Tokuti na kati ya village Molokai, eza moko ya bavillageois ya awa? Oui, naza parmi moko ya bavillageois ya village Molokai. Toyoki mpe oza artiste? Oui, naza artiste. Yo moto osimba babiloko ya cour? Oui, soki okoti na entrée ya croisement Kandakanda na couloir ya Madiakoko, lelo bapesi yango avenue couloir na Papa Wemba, juste na loboko wana omona portrait moko ya Papa Wemba, ngam nasala yango, batya JC Décor. Même soki okoti na kati ya Molokai, omoni image wana atya papa Tyabu na kati ya mur ya monene, ngam nasala yango. Ah. Bon papa, tozali awa parce que déjà lundi awa papa mazokokisa une année. Toyebi te préparation ya bino bana Moloka ezoleka ndenge nini? Bon, bapréparatif mpona première une année ya papa ezoleka nango na ndenge ya calme. Toza na mwa bagroupe na biso, chaque groupe baza na organisation na bango. Vraiment ezoleka calme, toprépare bauniforme ezali, ba-t-shirt eyali, donc vraiment organisation ezoleka bien. Ezoleka calme koto na bino kaka bana village to même na orchestre na ye? Non, y compris na orchestre mpe baza soudé. Biso tozomona ata signe ata moko kutu te, ata na télé mpona orchestre na ye, ni répétition. Sikoyo ozobela ngaki préparation ezoleka bien na ndenge nini? Bon, en tout cas nayebi te soki mwa banani moko ezali na kati babavire yali, mais est-il ke mpo na nga nayebi ke orchestre barépétaka na 20 mai. Baza vraiment bomoko mpo nayambaki mpe dernièrement bajournaliste moko bazalaki bazalaki vise kuna, bazalaki informé ke ba se rendre na place ya répétition. Bakendaki mpe kuna ke koloba o soki nini nini. En tout cas, nayebi makambo wana te. Jamais nakoki koloba oyo nga nayebi, nazoloba oyo nga nayebi. Banda mokolo mouvement akufa ti sikoyo, ata leader moko te azali. Eza nde dia quoi? Bon, nakoloba boye, omoni leader ndenge akufi à peine même une année, eza mwa pasi. C'est-à-dire papa alobaki boye: kozwa, botalaka orchestre yanga Papa Wemba te, c'est-à-dire orchestre fo bozwa yango en tant que bino moko. Alobaki na nga na bagénéraux na nga wana nyonso baza bagénéraux lokola papa akei. Problème eza kaka bazalaka bomoko. Na français balobi: "L'union fait la force." Ntango baza bomoko, nani bokasi yango nde epesaka bokasi. Toyebi te oza kose préparer ndenge nini take bakoko ya village. En fait, programme nyonso nano esili te parce réunion ya suka ezali lelo epai ya abbé Koko. Bastructure nyonso oyo evivaka na Papa Wemba, oyo ebandaki kovivre na Papa Wemba, bastaff nyonso eza nano na baréunion. Programme ekozala établi lelo, tokobimisa yango lobi officiellement. Mais ce qui est vrai, ce qu'il faut retenir est que kokanisa Wemba après une année ya liwa na ye ezali eloko moko facile te. Tokoki kozala batémoignage ya kolobaloba te, me tozali kokanisa nanu neti tozalaka na ye. Mpo na biso villageois ya Molokai, soki otali batelefone na biso presque nyonso, tolobaka ke tokotika elongi ya papa jusqu'à une année moko. À partir ya lundi oyo akosepela kolongola papa na telefone oyo akolongola. Mpo na biso ezali neti tozopanza matanga. Ozopanza matanga. Est ce que préparation vraiment, tozala sérieux, ezoleka bien? Non, tout va bien jusque là, tout va côté bien. Côté orchestre na ye na bino moko bana village? Bon, omoni, orchestre ezali structure oyo vieux atika. So otali biso ya mosusu, ata otuni baancien musicien ya Viva, bakosala différence entre Papa Wemba mutu na orchestre Viva la Musica. Papa Wemba alaki na bafan na ye, alaki na bavieux na ye na bapetits na ye, majorité bana Matonge. Ezalaka bolingo moko ezali un peu à part par rapport ya bolingo ya orchestre en tant que structure Viva la Musica. Mais nous tous, on se considère bavillageois Molokai. Tiseki mwana Molokai aza mwana Viva la Musica. Ozo comprendre lien wana? Et depuis liwa ya vieux esalema, l'orchestre Viva la Musica ezwaki mwa temps oyo ekomaki neti maire atala yango nanu, akonfiaki mpe bato. Donc ekufaki? Ekufi te, esalaki mpe matanga, esalaki mpe matanga, mais vide wana ya kotika ta ya matanga esalaki neti Viva la Musica eza su te. E Viva la Musica ekokufa te tant que bavillageois bakozala. Mais ezoyokana te, même pas album moko ezobima, eloko moko te. Tuna biso motuna wana après une année liwa ya vieux. Après une année? Ah, donc bondozi yana une année ekoka. Fale nayebi so aka efalaki topanza matanga vieux. Mpo na biso matanga vieux efalaki ebeta une année, mais comme lundi une année ezokoka, tous les staff ya Bokul, bapire petit na ye, bana quartier, bavieux na ye, tokozonga mpe fo totala biso sikoyo ke Viva la Musica ezotambola ndenge. Parce que lelo soki otuni, bakoyebi soki Viva la Musica ezala na rep, ezala place nanu bamona te toyanga yo. Awa toza na couloir Madiakoko, donc eza entrée ya village Molokai. Ka ndenge olobi, donc moko ya bavillageois mpona bapréparatif ya une année à vieux, en tout cas eza à l'aise quoi. Vraiment, c'est ça se passe vraiment en bon train quoi, très bien. Toutes les organisations, toutes les batteries sont en marche. Donc bozela, bovivre événement quoi. Franchement, bozela, bovivre événement, bozala vraiment, bozala déçu te. Événement eza lundi? Ouais, tozo comment, tozo bana déjà lundi. Lundi déjà bomona image. Donc lelo lelo toza mercredi. Donc tu vas vendredi, dès que vous passerez ici, vous trouverez déjà couleur mosusu quoi, couloir et vous déjà connotation moko boye. Programme eza kose passer très bien? Oui, jusque là très bien. Comme c'est encore ne tozoloba kaka keno eza nanu cuisine interne, on peut pas tout dévoiler, mais vraiment ma structure nyonso c'est déjà mise en place, organisation vraiment calme quoi, vraiment dans les bons. Soutien ya bato ezali na idée? Ben, jusqu'aux preuves du contraire, commission par commission. Si j'en dirais oui, je risquerais d'aller un peu trop vite. Si je dis encore non, je risquerais aussi d'ignorer beaucoup de choses. Mais entre guillemets, ce que je sais, par contact eza bien. Tout ça se passe. Ah, tant que bana village, toyebi te niveau orchestre sikoyo ezoleka ndenge. Non, santé orchestre eza calme, hein. Santé orchestre eza calme. Dès le 22, le 22 déjà, bazo voyager, bazo kende Côte d'Ivoire pour couvrir manifestation ya inanega ya vieux côté Côte d'Ivoire, talaka ba Ivoirien. Ils continuent toujours à honorer les vieux. Ça nous fait déjà un grand plaisir, quoi. Donc, papa, côté orchestre eza calme, tandis que tozosentir te eloko moko te, même na TV. Mais bolimo sentir nini? Eza stratégie. Hein? Mboka na mboka ezalaka na stratégie nango, mboka na mboka ezalaka na coutume nango, mboka na mboka ezobima lokola ke ye nde akufa, orchestre mpe kufa. Jamais. Viva la musique, la musique jamais kotikalaka kokufa tant que biso bavillageois toza. Donc la musique ekufaka jamais. Est-ce que boremarquer te ke banda papa mpe bakufa, eloko moko te esalama na musique na ye? Mais papa, bino bozofêter une année, mais biso tokopanza matanga. Allez-y comprendre. Ti bino bozoleka, bozoloba, bino bozoloba ke non, toza kofêter une année, en fait tozo commémorer une année ya mort ya Papa Wemba. Mais biso bavillageois tozopanza nde matanga ya vieux. Donc mutu na mutu aza na manière na ye, village na village eza na manière nango, mboka na mboka eza na lolenge nango elelaka, quoi. Donc biso toleli vieux pendant toute une année. Une année na biso ekoki, c'est bon. Alors bozela, après une année bokomona vitesse de croisière, bokomona masolo, quoi. Masolo. C'est bon. S'il faut lancer message na bana Molokai, même bao baza na Poto, koki koloba nini? Bana Molokai, la musique, bao nyonso baza na mokili mobimba, quoi, po partout, hein, voilà, musique c'est partout, bana Molokai c'est partout. Idéologie via tika bayebi. Donc unité kaka, unité fait la force. Donc tozala kaka uni et on va réussir. Idéologie toujours, idéologie elongwa jamais na motu. Lobi tozala na métropole mpona kotika bagenre de feu et puis après métropole tokende na Académie de Beaux-Arts. Il faut maire supérieur Amazon faut kata babenga ruban mpona journée, mpona mwa bafestivité moko mpe kozala wana lobi. Puis après nde lundi tokolele lisusu ya nouveau awa na couloir. Mais le dimanche déjà toza na bamatch ya bafootball na village Molokai awa na couleur de Matonge, na les amis de Matonge, tokobeta bale. Et puis après lundi tokolele comme ndenge kaka ndenge ezalaka. Papa, éclaircir biso un peu bien à propos ya Viva la Musique oyo eza orchestre ya Papa Wemba. Banda papa kenda, donc une année, tozomona ata mouvement moko te. Eza elingi koloba nini? Orchestre ekufi to nini? Bon, beaucoup mwa ndoloba Viva la Musique, Papa Wemba kaka, ozo comprendre? Papa Wemba kaka, donc ekufi? Te, elingi oloba teke ekufi. Papa Wemba kaka yango olakisaka no ye nde, mais ndenge aza te, c'est normal ekita mwa moke mpo ye aza te. Mais avec le temps nayebi ke barepetaka. Donc baza na baproblème, disons? Olobi? Baza na baproblème, disons? Problème en soi boye eza te en réalité, mais biso kaka nde les natifs de Matonge, les villageois de Matonge, toregretaka nde balongola répétition na Matonge, bake nango ayo, ozo comprendre? Mais voilà, musique ezali. Et puis les princes de Molokai, ye azolongola biso soni, Pati Pacheko, ye azocontinue répéter na Matonge, donc toza na ye. Non, préparation eleka normal, makambo to eleka normal. Lundi deya na ntongo tie podium, badécorer couloir, match eza bien, masolo ya carré. Boza sûr ke nyonso eza bien? Tout, nyonso eza bien, bamakambo to ya normal. Côté orchestre na ye? Côté bana village? Côté orchestre tranquille, orchestre ekende derrière Côte d'Ivoire, masolo eza bien. Eke Côte d'Ivoire? Eke Côte d'Ivoire, babeta concert moko kuna na Côte d'Ivoire. Kote papa bakufa, bapesi yango place Papa Wemba, couloir mpe koma da couloir Papa Wemba. Donc change, change déjà. Mais tosali constat moko, ebanda papa Wemba kufa, orchestre oyoka na su te. Ezali ya quoi? Bon, wana mingimingi ya mimi orchestre Viva la Musique batya déjà président, quoi. Biso mingimingi toloba mpona Matonge, orchestre na biso mpe eza nango orchestre epanza te, orchestre. Bino bato oza na terrain boye na kula boye, bakendula ezobeta, balukumu ezobima, ti sikoyo ata lukumu moko te vraiment. Non, ba Bastopaki noko bamakambo bazalaki na bilo, balingaki noko 40 jours problème esila. Neti une année mpe daya yango da toselebwa yango, bazongela baactivité nyonso, bakoma mpe daku korépéter na 20 mai. Déjà babimisa numéro 1 comme leader? Leader na bango ya Bendoson. Donc ye nde moto aremplace Papa Wemba? Remplace Papa Wemba. Asili makambo nyonso na maboko. Ye Bendoson. Est ce que boza sûrement okoka mokumba wana? Ekosimba, parce que bango nyonso bazali bapanzana te. Ekocréer séparation te? Séparation kuta ecrame te, mpona minute oyo baza déjà ensemble. Bango tout bakeda bake Côte d'Ivoire, donc match eza bien. Mpo na journée ya lundi, basoutien ya bato ezali? Basoutien bagrand pointe eyali ya makasi, baministre baza na délégation, bato bauta bamikili. Match eza, donc baprêtre bakoya, bana Poto, baBrazzaville bakoya kocélébrer mama Papa Wemba. Donc dega Papa Wemba grand prêtre, azalaki grand prêtre pas tellement ya Matonge, mais ya Kini mobimba, ya Afrique quoi. Tomonaki jour ya matanga bolataki bamapapa, toyebi te siko mpona lundi bolata nde nini? Te, mpona lipapa, mpona lundi eyaka lipapa mo ntango ololaka nde lipapa, lipapa Didas, lipapa Didas avera mayele. Donc match ya bien quoi. Donc déjà lundi bobombi? Lundi forme, donc lundi forme ya tembe ya kafu kafu. Basali bamare bamaputa. Bamare basali bamaputa, bapeti moyini lipapa, mapapa mayele. Moi, message na relancer: tobosana papa te. Papa alaki grand artiste, abunda trop na Afrique, abunda trop mpona bajeune. Donc ti toza boye, jeune tout swag, jeune to elamba eya mpona papa. Atraça vraiment moi chemin, ayebisa jeune fo azala na elamba, jeune swag. Donc tobosana papa te, grand artiste. Moi, chaque année boye, soki tozosalaka baœuvre mpo na ye, toraisonnaka ye. Eloko nasepelaka mpe mingi mpona mabele na ye Matonge, tobosanaka ye te. Tosalisaka basoirée, basoirée Papa Wemba, soirée Molokai, mpo tobosanaka ye te. Tobetisaka toujours banzembo ne, tomemorisaka ye, esalaka bien. Na mwana Matonge te, nga na mwana Paris, na mwana Bandana. Ah, ça tombe bien, mais oyebi omoi Papa Wemba? Naye Papa Wemba. Alors déjà ce lundi azokokisa une année ya liwa na ye. Toyebi te, tant que mwana Bandal, bazopréparer festival mpona yo, ozozwango ndenge nini? Bon, nazozwa yango normal, nazozwa yango bien, parce que soki moto akufi neti artiste monene lokwa Papa Wemba, azomérite mpenza après une année to reconnaître susu, to penser susu na ye par rapport ya ba œuvre na ye asala. Aza grand artiste, alokwa ba Johnny Hallyday. Talaka ata na bafrance wana, so Johnny Hallyday akufi, quand même bakotika yango eleka bongo te. Orchestre moko na badrume na banani, bango nyonso baza baleader. Bango tu baza. Mais numéro 1 azangaka te. O numéro 1 azali Mama Amazon. Oh. Ye nde Donc ye nde présidente. Mama Amazon. Est ce que Mama Amazon akozwa charge ayaka ayembaka na bango? Akoyemba na bango te, mais akocoordonner bango. Tozoyeba numéro 1 na podium. Ah, na ndenge ya podium. Azoconduire. Bon, namonaka na baoyo batikala wana, moto akozala un peu mwa mûr eza Bendo, hein. Bendo. Mais nalobi teke bamosusu baza mûr te quoi, mais Bendo akoki komene bien, ya Jean akomene bango mibale wana, ou soit ya Tosa. Bato misato wana, so moko déjà aza na mwa na lead, ça va aller.